kala parce que biso tozala tobundi na opposition tozala na 37 ans d'élite tozala na 37 ans ya expérience ya koyeba nini tozala na kati ya kosala nini tokoki kosala nini tokoki kosala te bango baza eloko moko te baprendre na biso te motu nyonso a respecte ordre ya mokonzi ya mboka bato oyo bazobundisa mokonzi ya mboka nazoyebisa bino ki bolemba te okokangama kala mingi te toza na bastratégie tozozwela bino mboka mobimba soki tokangi oyo bozotiela espoir baoyo mosusu wana bapuku ya moke moke tokolokota bino sans problème bozala kini. Merci beaucoup. J'avais le coup. A déclaré à Sali, à Singipao, à Lobi, on a dit qu'est-ce qui s'est passé là-bas? On a évité aux Alaki na manifestation vraiment Mokondiamboka vraiment sujet na ezalaki souci na ezali ete Kinshasa ezala solo na bopeto azali kosoutenir yango vision na ye ezali ete esengeli tolakisa Kinshasa elamba ya sika tosengeli tolakisa na monde mobimba ke Kinshasa oyo bayebelaki ke Kinshasa la poubelle e lelo ekoma Kinshasa la belle tozongisa yango vraiment na langi na yango donc ezalaki déjà kin la belle nde sikoyo ekomaki kin la poubelle nde mokonzi ya mboka sikoyo asengi ezonga lisusu kin la belle. Alors biso pe ndenge tozali atolobi tokotika ye te esengeli tozala na ye toaccompagne ye po vision oyo ye aza na yango mpona Congo esengeli ekokisa. Mais papa tomoni bato mosusu balobi ete kaka baninga oyo tomitina bango mpona balobi mokonzi ya mboka bamoni ete mokonzi ya mboka asimbi pau ye moko kolakisa action eloko acte wana estce eza ya solo? Ezali ya solo mama po ete mokonzi ya mboka azali moto oyo azali kati ya bato balobi l'exemple vient d'en haut elingi koloba nini ntango ngai naza kopesa vision ngai naza kopesa esengeli nalakisa yango na miso ya bato nyonso ngai moko nazala bandeko na biso ya yoka son de presse toza pe na papa na biso moko azali mokisi kolanda comment CG alobi lisusu alobi oyo mokonzi toolaki na mokonzi ya mboka mpona bacombattant donc tolanda ye moko combattant moko ya bacombattant aekiki qu'est-ce qui s'est passé tomoni tozalaki na réunion na CG oyo azalaka mpona nini alobi nini mokonzi ya mboka alobi nini? Tout d'abord, il faut appeler Sezino merci. Nandenge, bo accordé ngata, on a na micro na bino. Nazo pendant na likambo ezotala premièrement voyage ya mokonzi ya mboka. Na monde entier, ba Congolais awa ba Kinois en particulier, bayebi ke diplomatie na niveau ya mboka na biso ezalaki lisusu malamu. Ba société ebele bakangaki kasi tozomituna chaque jour po social ekita il faut dollar ekokita te soki bainvestisseur baye te ntango bainvestisseur bakoya na bamonnaie étrangère
nde kosala ke to oyo toza nango ekita inflation eutaka na ntango monnaie étrangère ezokoma rare oyo moto azoloba na bino aza économiste nayebi depa na solo inflation eza na kati ya mboka eza ke biloko biso tobanda oteka libanda ya mboka ebanda ozonga na poche ya bato mbongo ebanda okota na poche ya bato mokonzi ya mboka azovoyage mpona koya na bainvestisseur ntango bainvestisseur bakoya na bamonnaie étrangère nde ekosala ke monnaie na biso ezala na valeur nango emata po bamonnaie étrangère esa nini eyi. Deuxième des choses eza na likambo ezali kotala bacadre ya parti na biso respect toza infiltré mingi tala IDPS eza parti ya masse na chaque réunion biso tozali kosala na parti na biso eza na bainfiltré oyo bazouta na bangambo ya banguna na biso nde nazosenga bango biso toza na bakonzi mosusu te à part oyo bino bozofinga soit disant oyo bazokotisa biso bainfiltré te biso bamotocycliste obanda na président na biso Eric Kabanangai aza na idée apesaka biso premièrement kotosa bakonzi na biso ya parti toza na bakonzi bazobundela biso mpona 70% oyo baministre bazoboya koaplike eloko wana ezoswa biso nini bato tobanda ovivre na bango ensemble lelo bango bakomi na mesa babosani biso soki ke baza vraiment na idée ya le peuple d'abord oyo ve Tshisekedi bando oloba tolingi tomona baaplike 70% oyo bacadre bazosenga na eloko asuka na sepeli mingi po Kinshasa ekomaki kino la poubelle mais lelo mokonzi ya mboka auti kolanse opération kino bopeto toyebi ke d'ici 3 mois nakokompare Kinshasa na Tokyo naza si po toza na mokonzi aza na rigueur ya makasi na likambo ezali kotala mosala nde eloko nalingaki naloba mpe bavoyage ya mokonzi eza pamba te eza mpo bainvestisseur baya tala auti kokende États-Unis mama yo moko yebi bakotisi mpo bazoloba o kese na biso etikali vide me akoti 5 milliards boyebisa bato bayeba mpe eloko wana mpo bato ebele na site bayebi te bavoyage ya mokonzi ezokotisa bide na biso ezomata bainvestisseur bazoya nde eloko naloba na remercie yo. Merci. Mbote papa. Mbote oza na likambo kobakisa na oyo papa alobi mo mokonzi nazobakisa boye sikola mama osango nazoloba na cadre naza cadre na ligue de jeunes UDPS secrétaire national chef ya culture ya nazolakisa jeunesse nyonso ya RDC oyebaki na mboka oyo toza na mokonzi moko toza na bakonzi mibale te toza na mokonzi moko bino jeunesse bino bacongolais bavuta chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nazoyebisa bango kino biso nyonso toza censé ya kosoutenir baaction ya chef de l'état bagouverneur nyonso oyo baza ya FCC oyo baza ya cash bozali censé ya korespecter ordre ya chef de l'état parce que bacombattant mouvement citoyen balucha bafilimbi bazomona bino tozo identifier chaque gouverneur tozo identifier chaque maire de la ville tozo identifier na babourgmestre nyonso oyo bakotosa oyo chef de l'état azoloba bazotosa tozo identifier bango toyebisi bango ke Congo il faut ezala Congo bopeto Congo mobimba tozoloba Congo eza uni Congo bopeto bolanda baembrouillement ya opposants, commerçants politiques. Les commerçants politiques, bakoambourie bino trop, basala musala moko te na kati ya mboka mais bango bazalaki wana ne fike pona ko s'enrichir. Mais toza na posa ya kolanda makambo ba opposant te, ba opposant il faut bazala parce que biso tozala soi-disant tobundi na opposition, toza na 37 ans d'élite, toza na 37 ans ya expérience ya koyeba nini toza na kati ya kosala nini toza tokoki kosala nini tokoki kosala te bango baza eloko moko te baprendre biso mutu nyonso a respecter ordre ya mokonzi ya mboka bato oyo bazobundisa mokonzi ya mboka nazoyebisa bino ke bolemba te okokanga
kala mingi te toza na bastratégie tozozwela bino mboka mobimba soki tokangi oyo bozotiela espoir baoyo mosusu wana bapuku ya moke moke tokolokota bino sans problème bozala kini. Merci beaucoup. Mbote na bino baladi ya yoka civile de l'UDPS awa toza na kati ya siège ya UDPS bipai wapi manifestation ya libre jeune esalemaki bana mboka bayaki koyoka masolo nini esengelaki kopesa mpona mboka awa na sanga moko ti nasala bana mboka oyo bakopesela bino mai maloba masi mkomwa lelo mai matali masolo ya mboka mbote mwana mboka mwana mboka tomoni bino boye awa na kati ya manifestation na bino CG alobi toyeba soki alobi nini nazali koseprésente nanu azali Sébastien Kabengele, président national de l'association CAF, compagnon pour les actions de Fachi. Donc toyaki na matinée politique ya Ligue de jeunes, on a vérité na terrain likolo et mingi côté na yano bandeko na biso oyo oyo bazobibisa bato na nzela na motif oyo eyebani te bandeko ya CLC oyo bazobatama alors ke baza kesi ya résonance ya lamuka bazoya mpona kokosa biso ke bazorevendike corruption alors ke bango nde corruption baza na makambo babobi na nsima bamesse noire bazosala na lamuka contre président ya république bazo biso toye po toyeba vérité oyo ntango tozobima awa badiscours ezochange biso mpe tokotana milene ete ya bajeune otalisa bajeune ete tokoki kokotana bozoba te biso lelo tokomi mpona travail tonyokwami na pasi na chômage lelo président aye na makambo ke bajeune bazwa lisala mboka ebonga yango biso nde tozonga boye tozwi vérité yake marche oyo ekosalama lengi eza biloko ya lokuta peuple aza na kati ya biloko wana te baza na mambo na bango badingi bakosa biso na nsima eya mibale eza mpona kotesa bandeko ete toza un parti au pouvoir un parti discipliné il faut toyeba korespecte discipline ya parti toyei kopota na biso te toyei komunga biso na biso te tose respecte parce que moto toyei défendre Fachi aza moto ya valeur aza moto monene aza moto ya respect il faut biso mpe tozala na respect wana mpona mboka na biso voilà mwa moke na toyei kopesa oyo toyoki ok mwana mboka toyebi te seche alo makambo ebele awa esali bino nini boyoki nini esali biso kitoko makasi oyebi ebele bazoleka na batv baloba bilobela baleka na baréseaux sociaux bakoma bikomela mais bavérité oyo bayebi yango te CG ayebi makambo ebele oyo ya télévision eza vérité epuis esali biso kitoko efungoli biso makambo oyo toyebaki te po balobaka UDPS ezotambola malamu te bazobongisa terrain bien te mais lelo tobimi na bainstrument nyonso ya mosala dele tokei boye tokei tia su mosala na terrain esali biso kitoko makasi félicitation na le général Augustin, félicitations na président national de la Ligue de jeunes Emmanuel Dioko, félicitations encore, tous en bien ensemble. Merci. Ok, merci beaucoup papa. Wana na kambu na ngana sana mukwe papa na kiso oyo akoloba ngiri. Papa mbone. Mwana ngai papa Evariste Martin Pani, azali président centenaire ya Ligue de jeunes ya Mayo Orowa Ok papa Evariste oyoki ndenge nini na masolo ya lelo esali yo ndenge ete komona mboka tuza masolo na biso ya lelo oyo babengi batima politique epesami na teme batela pouvoir na biso epui mosusu na suteme oyo balobi la place de la jeunesse eloko esinga makasi kolobana na maloba ya président na biso ya ligue docteur Emmanuel Dioko ya bateme oyo apesi biso ezali kitoko mingi atalisi biso ndenge nini tokoki komaintenir d'abord pouvoir na biso ndenge nini tokoki protéger pouvoir ya président Fachi epuis lisusu likambo etali discipline ya bajeune na kati ya parti mpe lisusu makambo etali respect ya hiérarchie ya parti ezali biloko oyo ezali kotunisa biso mingi na kati ya parti na biso pamba te soki idéologie wana eza na jeunesse te omoni parti te kozala makasi te mpe lisusu hiérarchie ya parti kozala respecte te mpe lisusu pouvoir ya président na biso de la république Fachi Beton ekozala mpe respecte te parce que jeunesse yango nde ekosala te pouvoir na biso ezala maintenu mpe lisusu eyeba koprotege lisusu pouvoir eza na biso
mpe lisusu kosoutenir baaction ya mokonzi ya mboka na biso parce que baaction ya mokonzi ya mboka na biso asali na wimwa oyo ezali ebele président moko te meme na monde na koloba asala yango na 8 mois to 9 mois un président nouvellement élu azosala makambo ya lolenge boye vraiment ezali biloko mpenza esimbi ngai makasi mpe lisusu tozali kosoutenir yango makasi mpe lisusu secrétaire général na biso alobeli biso lisusu makambo ya vérité désire oyo bandeko na biso ya lamuka mpe na bandeko na biso ya CLC bazali kolobela mingi oyo elingaki epesa bango nimisa basala marche na mokolo ya lobi nde bayuti koexplike biso lisusu yango makasi ke vérité désire ezali faci ezali faini te mpe biso ezali bato katolike te bato baza na vérité désire na se epesama déjà na cour constitutionnelle oyo biso tovotaki président faci ye wana nde alekaki